et à la maman ko sala na o na ko sala te non seulement ngai mutu nyon surtout mutu azali spécialiste ou azali généraliste azali te maître belle ba baby simsalo salo e baby makasi en crédibilité za sou te ezali sou te nani a considérer yo ba ventre ba coach mingi na musala oyo oko mona na mutu oyo awasala musala na ndinga solo moye penza ba confier yezate parce rapé ba msusu bandi marayo donc eza bongo nazana posa mutunyo sa linganga ite nana posa mutunyo sa ndi manga ite o ayebi ngai ayebi o ayebi ngai ite ayebi te nakani maître ya ba démonstration te maître yo spécialité no vena ming ming za la nini spécialité na yo maître ali ka grave za la nini spécialité na ngai ezali ezali ouverture ezali basé penza na mambo itali ouverture grande ouverture basi mingi mibali mingi ba souffrir na makasi na mboko omona mwasi kitoko penza mwasi kitoko ana libala te mwasi kitoko tantôt abalaka ana chance mibali me avanda na libala te ozali lelo lelo okochi libalo yo bali kufi ginde kona biso moko maître mo pe azaka salam salam ona yo collègue na yo ayi deja lo bagi ma mbele na kombo na yo hein avec ma mbele na kombo na yo comme quoi oza faux maître marambo sali waneza marambo ekoki ko sala mate na monde spiritualité jamais ko bimisa bolumbu ya mutu na kati ya temple to mutu atika la bolumbu na kati ya temple na ebite place wana est-ce que maître wana ke libanda ya masolo na bino nenga zalaka to enda comprendre masolo ndi tambula wate biloko wana nyonso tu ezali malamu te botala pe ba ba maître spirituel oyo ba ko sala bino musala hein bola ndaka ba ba ndefe bele bele te bola ndaka ba nino ba bloko rouge ba ola tala tala ba ola tala tana te moni donc est-ce que ça la esprit to ko yeba musala elingi ko loba te non mutu fozo bikeko o chaka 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 wana na temple ozwa ba bloko rouge ola tala tala bikoti moko boye ba tie ba ba poso so ya ba nyama ya so ya ba lion so ya ba leopard ola tala elingi ko loba te non tango za bongo ndo ozali vrai maître spirituel nyonso wana ezali na ngomba ba accessoire mibali balinga kaote basi ya malonga balinga kaote soki olache loko yo okwature mibali na ndenge ya mukete mibali bakolingo makasi basi bakolingo makasi soko olache loko donc ezali loko moko ezali très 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 puissant soko olache yango en tout cas okamwa lolenge moko na bag ezali poudre a poudre oyo ezali poudre oyo soko tchango na mayi ofongoli na bandeko na biso ba musicien bata théâtre basi mibali wana posa succès ya makasi succès penza poudre oyo oko tchango ndambu na mayi oche ndambu na mayi osokoli mayi wana oyo ezali mouchoir na bandeko na biso ba pasteur voilà ba pasteur soko saleli mouchoir oyo en tout cas oza na posa succès oza na posa koisaka bandimi hein ozi osali boye congodialogue.com Congo ma solo, Congo go solo la. .com, kitoko, kitoko, kitoko. Bobby Ronaldino le King is back. Bola ndaka mingi mingi. Congo dialogue. Francine Ngembe mission. www.congodialogue. Bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez actuellement sur Congo Dialogue Télévision, c'est bien moi, le votre Kevin Mohamed Saidi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de savoir que vous êtes tellement nombreux en Arabie, sur vos personnes, confiance, sur fidélité et surtout. Bandeko bazo sala kabiso ba remarque et puis ba suggestion bandeko bazo komi la biso vraiment privé zo sala vraiment elengi ya mingi ezo permettre biso to meka ko améliorer musala donc voilà aujourd'hui je reçois pour vous maître Ali Kagrave donc je le reçois à nouveau parce que tu l'as marqué déjà l'autre fois bobi ba si joueuse ala ki sur internet ba si joueuse ala ki alaine parce que sala ki vraiment baise to mona ki ba image ya la fille ndenge za la ki publié to mona ki mambe belé belé mais ce qui faisait mal les ala ki ba avec ce maki tellement belé avec ce ala ki tellement belé oui ça là qui vraiment bien été oh bah monsieur bah monsieur qui met à marana fille ou un et on a quatre bolingabimé siango monsieur côté balobi qui est marrant mais belle mais maïka ah
mais tout ça qui est fort na bokasité ya Congo Dialogue Télévision na bokasité ya bano madame Francine Ngembe pe ça vraiment confiance pour que basala musala ko la chaîne absolue la chaîne ya proximité de to pousa na ki to luka ki mettre yemoko pour améliorer l'éclaircie je crois ma vraie version bimaki boyoka ki ni nezala ki na kati. Donc mingi ya robaxisalité maître za pembe nanga to robeta masolo musu to robeta pe masolo wana penza mingi te mais to robeta pe masolo esali musala na e spécialité na e maramuni ya salaka. Et quand il y a un réglage, quand il y a un réglage, il y a une solution. Il y a un réglage. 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 Bozoamba mingi banganga bozoamba mingi banga non meta to yamba ki mingi na cause ki exceptionnel parce que ezaki ki na ba sijo za ki likolo na ye na kombo na ye talaka kombo mutu par rapport à crédibilité donc senga ki kaka ayo ko pesa maloba ndenge za la ka. Je dis un grand merci à madame Francine Ngembe 100% Kano 100% Elengi. Je dis un grand merci à Starlili ma qui est derrière la caméra et merci aussi na bande konyonso ba continuer ko soutenir biso et ça la vraiment Elengi à trop sans plus tarder na soir déjà maître Zapembe nanga maître Alika grave bonne santé santé kitoko ndeko. Ouais, boni musala, boni ba activité zo kende. Ah, musala zo kende bien na mawa nzambe. Okay. Ba activité muke muke na ndenge ya Congo. Voilà, na ndenge ya Congo, mettre to moni so a nouveau to yambi ol susu. O pe biso so opportunité wana et puis ba ndeko pe ba landa ki l'autre fois, ba se pe su comme on a yo liboso. Et aussi concerne si je te beta ki l'autre fois, il y a la fille. Est-ce qu'après ko ya ko sa vraie vertu à makambo? Et le gars qui a bloqué mon soir en retour, tu as commandé au Comelo, comme quoi au Fing Ayo, au Bouzo, est-ce que tu as continué? Non, non, bah, Bilo, Kouana, ils ont l'issue, sauf que l'air de la mission, ensuite, à comprendre la réalité et la spiritualité. Donc, en Ouana. Et Msousou, Oyo, je suis chance à la mission, je suis un peu info, je suis un peu info, je suis expliqué. Je pense tout à comprendre la réalité à Makambwana Ndenge Salimaki. Voilà. Et la fille paye mon repère à Bengiote pour que non, mais que je non, il y a une missive action, Moussousou, oh, tu regardes, non, Moussousou, ma bonne, elle est quittée. Fille, il y a un problème, t'es. Fille, il y a un problème, t'es. Il y a tous en collaboration. Sans collaboration, tous ensemble, fille, il y a un problème. Après, Michel, vous avez bien. Tout bien, tout ça, ça là déjà. Il n'y a pas un problème. Problème, il y a un. Voilà. Maître, toi, côté un peu rapidement, Makamwa, déjà l'équipe, il y a la fille et l'équipe, version l'équipe, lorsque tu es la postière, il y a Moussala Nayo, ou la Xabande, comme Moussala, ou Salaka. Mais avant tout, dans mon avis, on a mis son maître, mon père Zara Salam, Salam, mon collègue Nayo, a dit déjà, le bagu m'a belé dans le combo Nayo, avec ma bébé na kombo na yo comme quoi aux faux maître marambo sali wana za marambo e ko ko sala maté na monde de spiritualité jamais ko misa bolumbu ya mutu na kati ya temple to mutu atika la bolumbu na kati ya temple na ibite place wana est-ce que maître wana ke libanda ya masolo na bino nenga za la to enda comprendre masolo de tambula ndeko wana zali na kolo ba azali limité na spiritualité parce que ceux qui azali mutumwa kwa zali na kati penza spiritualité akolo ba makambo wana te spiritualité ndenge za na ezali na ba mwa ba étape ebele ezali na mwa ba étape ebele yeso ka lobi ke non spiritualité na temple mutu akoti kala nite na temple c'est que abi spiritualité te abi spiritualité te parce que mutu msusa ko ya boye na kati ya temple aya osali samusala. Par exemple, sous une ali, on coupe cet exemple à mutaza na posa. À chaque façon, on coupe un ambali ou azali peut-être un malade. Exemple, y a sida. Soit on coupe un naie, azo sida wanate. Et là, on y nous conseille la mutuana. Et dans un système on a salaka, système on a singa kakuka ta mutunjolo qu'on a pas partie intime. Moni. Alors partie intime tant on kata mutubanjoloko. Au salon, au quartier na bilamba, tu es comme toi la bilamba, tu es comme toi la bilamba. Alors, il y a ce cas à limiter, aye bagenon, bato bazali doué na makambwa na bazali, au bazali doué na makambwa na bazali. Donc, atika vraiment ko lo bandi n'importe quoi, na makambwa itali spiritualité, na makambwa itali temple, na makambwa itali temple, ezali na ba réalité nango, oyo singa kapenza ko oyé bapenza makambo ndenge zalaka donc on a kolo ba ngwana est-ce que bandeko ne bosala msa za limitation pe babe ba ezalaka peta msuke no ndeko mwa sala msa na bino meta msu za limité na makambo boto na kati na bino pe za na ba spécialiste ya makambo to ba généraliste ya makambo zalaka oui ba spécialiste ya makambo bazali
généraliste azalite généraliste nde na mona ki ndé ko moko alikia walubi azali généraliste ya makambu nyonso azali maître spirituel wana lukuta wana ezali lukuta parce que même ngai munaloba nazali na ba limite et ana makambu na kosala na o na kosala te non seulement ngai mutu nyonso tu mutu azali spécialiste ou azali généraliste azalite moni na opeso exemple ya liwa liwa ezali obligatoire na mutu nyonso tu akufa. Alors, ceux qui sont généralistes, ils sont doués dans la spiritualité, c'est l'onding qui est en loba. Pourquoi? Parce que vous avez des choses qui sont en train de faire. Vous avez vraiment des choses. Pourquoi? Parce que vous avez des choses. Et puis, il y a pas Rwanda. Vous avez un exemple, il y a l'appendicite. Vous avez un appendicite. Appendicite wana ekosenga ye asilisa yango to ekosenga mutu ana kende hôpital. Ah, donc ezana makambo oyo biso ba maître spirituel tokosala na oyo tokokosala te donc ezali so moni mutu alobi azali généraliste asala makambo nyonso tu ye nyonso tu aya wana lukuta wana lukuta. Donc tu comprends bien que mutu alobaki azali lukuta azali lukuta azali faux maître azali aventurier azali lukuta azali mende babenga na kikino men bo azali lukuta azali lukuta. Et puis na profiter ezana bande ko mo babengi ngai mo ebele à peu près bakoza la ba bakoza la taba ba cinq quelques personnes babengi après mission après mission mingi mingi libanda mboka babenga ebele babiboyi ba escroqué bango ebele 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 ba mettre ebele ba bebi simsalo salut et baby makasi en crédibilité c'est sous ezali souté nanya ko considérer yo ba ventre ba coach mingi na musala oyo okomona na muto yo awasala musala na ndenga solo moye penza ba confier yezate parce que ba to ko sa mitro muto ko tin de lombongo ne ya pasi a souffrir makasi façon na zoli mbongo na yo yebite a kembi makasi azo mbongo azu mbongo a tin de lo sale musala yo komo sale boy komo sale boy esprit bongi et mwana mwa esprit ko ma place aux alliés zate loko na nga osale la yo yango esili mais il faut na tin de la yo fongolo lobby lelo na butu fongola valise romona a fongola bwa mona loko te lera ko benga yo komyo esprit bonga ki esprit bonga e bonga na na ndeni esprit ko bonga ta alors biloko na nyonso tu ezali malamu te botala pe ba maître spirituel oyo bakosela bino musala hein bolanda ba ndefu ebele ebele te bolanda ba nino ba bloko rouge ba olata la tana te moni donc est-ce que ça l'esprit to koyeba musala elingi koloba te ke non mutu fozo bikeko o chaka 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 wana na temple ozwa ba bloko rouge olata la ta bikoti moko boye batie ba poso soki ya banyama ya soki ya ba lion soki ya ba leopard lata ili on lo bate ke non tango za bongo ndo ozali vrai maître spirituel nyonso wana ezali nango ba accessoire hein eza ba accessoire ko pesa lem su somo kana musala mais eza na importance moko te na musala nga na ko lo bande na za boye kande na za boye ndo moni nga boye soki vaje ata bazunga kande na za boye ezala na ndako ya nani ata boche ba kamera kashe ata ndenge nini kande na zaboye na ko travailler na benge ba esprit na nga ba ye sololi na bango et puis ba résoudre des problèmes na yo donc makambo ya non nazwa bikeko na cha nazwa biloko rouge ba bilamba moko bo ya rouge nazwa na lata na sala soki ndenge nazwa biloko na cha na kingo biloko wana ezali salite ezali ko pesa mtu somo na domaine na yo mais musala peut-être en réalité musala ezalite donc za malamu te na bandeko nyonso wa sala ba ventir ndenge wana batika voilà ba sala musala ndenge maître siko comment est-ce que bandeko bola na biso pe ba mega mom ki ko za leveiller pe par rapport à ba propos yo retenir awa ndenge to ko identifier to roi to ko yeba muto wa sala musala ne malamu to maître wa sala musala ne malamu na wa sala musala malamu oyo zo sala musala ne malamu oyeba e ko yeba na pourquoi. Premièrement, talaka na apparence na ye. Okay. Apparence au tali, soza muta mayele au tali penza mutu. No ye ba ke mutu yo azali vrai maître to azali faux maître. Wana ilo ali boso. Parce que o ke ne pas mutu asele musala mutu anana talaka na apparence na ye. Ye moko na ne longi ne ondire ondi alala kana nini oyo. Bisika basala kana nini oyo. Basala lotoko. Muta ndenge wana. Hein?
alala kaunde bisika balamba lotoko muta ndenge wana eloni na wasailo ya malonga muta zui bilamba moko boya ka tongisi bilamba moko boya pesa en forme moko boya azui bilamba na lati abangisa na mabato o aza maître bilamba sala musalate bilamba sala musalate okoza na koza ndena zabu kande na otako loba kande na boye Sweshi ngamu sala na sali musala sili sili. Epi tala na no vie ya mutuana, vie ya mutuana izandenge nini? Surtout question wana za bandeko be ba opesa ba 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 solution mais ba omoronde ba vie za stable. Wa vie izandenge nini? Mutuana lala ka wapi? Atambola ka ndenge nini? Hein? Azana nini? Azana nini? Okay. Yo zana lokote. Ozana carte, ozana ndakute, position yebanite. Alors, vini ni ngoyo opesa soko na mutu. Vraiment. Vini ngoyo opesa na mutu. Donc ça passe vraiment mingi, ça passe ndeko, ça passe mingi. Vraiment. Mais maître ba maître peu beaucoup moi mingi. Lelo yo ndengo zota na kinya ngo lelo yo ba bon avant tout kota na maramno pato bimana mo mukie. Le ba jeune mingi ba ko ba pédé, ba osala vie homosexualité. Est-ce que na katia marambo na pesa na iza na kisi mo batami na simata musuke no ba ndeko ba profiter ba zo ba etola ba ninga to ba sala maramo. Monde ndeko ezali na ba réalité belé na ba obasala ngo na otako lobela ngo na mission sima batika biloko wana ezali malamu te mingi mingi ezali ba secte nde bazali ko ko recommander batu na ba biloko wana basali ba pact basali ba pact na ba ba esprit moko boy satanique donc ezali malamu te batika biloko wana et puis na na lobaki oyo azali déjà na biloko wana atika direction wana ezali malamu te puis ay lukangai na numéro nanga ton adresse nanga na ko orienter ye na makamu malamu comme ça vous se retrouver ma mignon sur zanango bien sans problème vraiment maître siko yomoko oza osala ramsala ndo otolo bakeno bozara un peu na ba limite ce que maître yo spécialité no vena ming ming za la nini spécialité na yo maître ali ka grave za la nini spécialité nanga ezali ezali ouverture ezali basé penza na mambo etali ouverture grande ouverture basi mingi mibali mingi ba souffrir na makasi na mboko omona mwasi kitoko penza mwasi kitoko ana libala te mwasi kitoko tantôt abalaka ana chance mibali mais avant na libala te ozali lelo lelo okochi libalo yo bali kufi okochi mususu libali kufi ka bongo mususu yo ozali kitoko mais bata malonga ozo abango te kabiloko wana nyonso na osili sango mobali oza bien olinga bata malonga te biloko na nyonso tout en tout cas na osili sango et puis mambo etali mbongo ozoluka mbongo mbongo wana teza combien en tout cas biloko na nyonso tout osala oluka musala ozo musala te na bonde la pona yo e na mamna osala ozo musala oza na musala me bafuta ko salaire malonga te fonction ezali te grade malonga ezali te biloko na nyonso tout osala yango oko se retrouver mambo ekozala na bien a part ça na ba quelques maladies mususu to travailler maladies mingi mingi ekochi mulili mingi nalobi bien mingi mingi ekochi mulili tozo sili sa yango nyonso to travailler sans problème loko la sida sida to sili sa yango nalobaka sida to sili sa yango dans 3 jours dans 3 jours na biloko na ko biso somba osombi na selo musala opesa ngana mbongo te na sali musala sili soki esili après que okay, na tindio na no ke yo sa se examen na simatango kozonga resultat kozwa ndo kufuta ngai donc to si sa sida dans 3 jours maladie moi ebele babwa ke la yo lilingia mutu na nzoto lilingia mutu pezala oui oui ba ezalaka ezalaka ba kozwa charge ya mutu mo boya kufa babwa ke la ona nzoto otambola na ye o babenga le mso ba mso babenga pe ba masque de VS ba biloko na nyonso tout ozo longolango nyonso tout o tika la pepele mambuto ezano mbi mais c'est tout trop ça sous numéro na souka mais numéro non na mise ndo pesi na message au numéro na yo pe pour que rapidement numéro na ngai ezali plus 243 9 72 78 73 73 na bandeli plus 243 9 72 78 73 73 numéro yango voilà maître ngano to monta pasteur babinga na to monta pasteur to chama na biso to benga pasteur na ndenge na biso mutu to chaka so mupanzi so to benga ne na habite deja pona mal di solo wana deja bat ba on di mapena te keno ezana bandeko musuba to zo benga lo ba sala nsa balega na banzia na bon esenga balo bandenge wana yo esalo pas citin
c'est normal balo bandinga wana parce que na mokili o linga te mutu nyonso to andima yo soko lilo so za mposa mutu nyonso to andima yo wana yebake oko evoluer malamu te linga ka batumusu ba boya kayo batumusu so bandima kayo po o evoluer malamu donc c'est ça yo za journaliste ozana musala no sala ngai nazali maître spirituel e banande ni ngana vanda na yo to yokana ke no to monte mutu boto sala boto sala boto e banono ande wana no bebe musala na yo epi na bebe sape musala na nga c'est tout crédibilité na yo voilà donc na na tawana te na na tawana tata muke baza ebele na osa sala na bango musala ba ebele donc moi na tanga tanga ba kombo ezati mais baza ebele ce que même ne bosala musala bongo to boya ko pesa ba ba solution ya ba condition monte za ya makasi makasi to ba principe mo foro landa to peta mso pesi mon mutu mbongo ne otu bona ke no e komi na suka na fo pesa makila fo mama papa koko e sala marate biloko wana ezalaka nango ya ba condition makila ba condition mo boye ya makasi ezala zala nango mais il faut ye ba direction ni nozo kota moni direction ni nozo kota mutu azo salisa yo na makambo oyo o yi memeli azali muta direction nini moni alors direction nga nazali musalo nga na osala nazali muta jar wana te ya makila na senga mtu makila na senga mutu donc bref makila mutu kata makila mutu biloko wana eza malamu te kende bima oza mbali luka ndeko no mbali sala na ebo ebo biloko wana swatu za mwasi luka ndeko no mwasi sala ni rapport sexuel biloko wana ntuka eza malamu te na bawo basala ngombo tika biloko wana eza malamu te donc biso sala ba parfum sala ba parfum ba bougie bibwele moni bablo to luka luka yango wana ne bablo to kosenga yo to sale musale sile sile yo moko omona et puis nazo insister principe nanga musala na senga mbongo avanté na senga mbongo avanté à part moi droit muke ya consultation o yo mema oye nango na bureau mo bimbo zake ba ndeko baleka voilà ezandinga wana consultation oye ezana droit ko futa o pesi to consulter yo ndeto koyeba nini to kosala pona yo oye kokana na étoile na yo na point mystique na yo okay. Après avoir kosala yango nde na sima to ko recommander yo osomba biloko ya musala okay. Biloko ya musala wana yo moko nde ko kende osombi biloko wana omemeli ngai okay. Na sali musala esili et après omoni ba resultat tango ozo ba resultat bien ndo ofuti ngai do na sala bongo do yo zela kana na mambo simbi soke simbi ne ya par rapport mtazo wala na sala ndingo soke simbi ya prendre au footing ay to sala ndingo wama wana za confirmation za bongo deja je crois bande ko ba ko mena bande ko ba benga yo mingi mingi ozala ke ba mibongi si pona balala na bango ya misala et puis par après ba ozo solution mais to komo chité deja to komo na suka et loro ni yo reproche na bande ko bilo ba ko tlo musalo yo to tango tala bande ko no musu sala musalo reproche obite ndeko ke mabe tondeko eloka lobaki wa beta libaku elo nyo reprochant na bandeko bandeko oyo ba don na dizon na kolo ba collègue ya musalo na sala elo na ko ye sabango ezali toza musalo sérieux toza musalo sérieux parce que musala oyo ezali musala na bawo ba yebi yango penza na ndenge sengeli bocha sérieux donc soto che sérieux na musala oyo ezala bien na sima ya ndeko moko mibale oyo yambi na sima na bango okoya mbasu ebele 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 pe koko miso musika bisika moko ya bien soko oza serie mais soko ozali ba ventir ebele ba tindolo mbongo le ba tindolo mbongo le musalo zo sala te lukute bele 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 en tout cas eza malamu te ona bo basala ngo botika eza malamu te voilà question na nga ya suka na je crois ba suka se pe o mama mingi awa maître tout to mona ke non le lo mona zuki ndoki na pale mona zuki ndoki na nda ku ba ndeko musuba ba misara ide to ke ne na église mais surtout que n'est pas maître spirituellement au boy et que toi va constater maître situé ça bande comme ça peut ça idée quand bande comme ma wana bon ba ra misala mabe est-ce que bino moko pende ba yaka na bande ko tamsu ke non muto azana kindo ki be mutu boy est-ce que bino moko pe bo na ba ligne wana ne ba constater ba zo la rabino ne ba traiter la rabino wana ba to ba ba bongo ba zana raison ya lo bandingo wana okay. Na raison na sens nini parce que na musalo nde to sala ezali ezali na batu mususu bazana kindoki sorcellerie ba bana msala mona bino me bazana kindoki ah sala musalo to sala mazana kindoki za ndoki penza pumbwaka okay. Kindoki wana ezali non seulement na ba maître spirituel ezali na ba pasteur mususu pe bazaba ndoki pasteur penza boya te yaka ate mali boso batu me apumbwaka na butu za ndoki ozomona lero zo mwana o memiye na batu ndenge wana ke basi sa mwana okindoki en tout cas
wana osali eloko te eza lokola wana pota okeyi batraite o pota me bazwi salité likolo ya salité batie donc eza malamu te bamakisi microbe donc eza ndenge wana alors soki otombe na direction moya malamu na maître spirituel ozali kosala musala penza na ndenge esengeli en tout cas baza na contact moko te na ye mwana wana musala esalema nango bien sans problème kindoki kosila ekosila kindoki babondelaka teke kindoki esila kindoki basanzisaka nde yango eza na baprière kosala à partir ba prière wana komona muta kosanza tanga kosanza biloko tout balese ya kindoki ya kosanza yango soka la misuni omona sur place azo sanza yango asanzi yango nyonso esili après okangie otie protéo salie prière protection obloke ba direction nyonso mwana azo ngane normal sans problème. Ah ok, donc on a compris que vous bloquez la direction sur des sens qui est dans Milimo Ezo Ngate. Oui, oui, Milimo Ezo Ngate. Et puis, il y a un peu de force qui est à Kopumbwa. Ok. Il y a une direction. Peut-être que vous avez un peu de force. Donc, il faut que vous ayez un peu de force. Il y a une barrière. Donc, tout ça est bon. Maître, il y a un peu de force. Bon, tu es un maître féticheur, oui, mais tu as besoin de la langue, le terme, tu as besoin de la banganga. Banganga, il n'y a pas de barastalité. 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 Oluka mbongo na opesa mbongo o na oteka nini oyo soko zwi e ba bimiselo mbongo yo moko na noza salité oza salité suki pa majilete za kombe 100 francs oko kokata suki te na jilete a 100 francs oko kokata ngote hein salité lamba e lamba e lamba malonge zate donc o ba osala biloko ndenge wana ntuka eza soni makasi eza soni eza na bata mayele oyo ba olandanga na yebi na yebi ke bato ndenge wana c'est facile bo détecter bango mbala moko boye bake non bazali ba faux maître et puis bazali bato moko bayebi makambu te donc il faut pas bo landa bato ndenge wana eza malamu te maître il rappelle la différence entre milimo et esprit pe nezala ke non eza esprit mai molimo et plutôt ya mukili bweto ya dans l'espace nezala ke milimo eza la milimo ezali ndenge wana milimo ya mai ezali ya zamba ezali ya ngomba ezali ya mabele ezali ya sa mabele ezali ya mabanga ezali alors esenga sikoyo yo maître nde ozwa temps ya koitiler ba milimo wana nyonso o maîtriser yango pe oyeba chaque molimo spécialité na ye ezali nini exemple na kopesa lokola mutu moko kozala ye ke non na ye na posa peut-être mibale bele balinganga le msusu ye moko aspect physique azana ngote hein aspect physique baza na ngote mais azana posa mibale ya bien penza balingaka e makasi soki obi obengele esprit saint oyo isumuka te obalisa ye na esprit wana kobalisa bozwela ngo na sens ya mabete donc bazala lokola en collaboration banda komonana te le msusu bandeko bakobanga ke non babalisanga na esprit wana c'est que azala mbali na nga alala na nga non eza na sens wana te na sens ke non yo kutu ba omona ete ba osentir ete mais ba tia bino kaka contact bozala donc azala na yo hein asala a orientaka yo kende boy sala boy sala sala boy jamais ko zo esprit saint o pesa muta ndingi wana ayeko luka o vertir ya ndingi wana o pesa esprit ya ndingi wana eko simbate luka ko ndo luka esprit moko boye esprit moko boye sediction esprit moko boye ya exemple nete ya ba esprit ya mai o bende esprit wana ye oyebi déjà que non esprit oyo azalaka makasi na boyo boyo na makambo etali par exemple ko pengwisa mibali ko attirer mibali babilo mwa bongo voilà ozishi ko esprit ndingo wana obalisa na mutu wana na fi wana tango ko balisa ye omona siko oyo mutu ko pela makasi bando chaika kate bato bando chaika bato ando linga ite bando linga makasi bato ko approcher makasi donc ezala ndingo wana de même na bato ba koyana ka o etali makambo mbongo mais tout comme nous sommes sur déjà nous sommes sur cette nouvelle émission au sein moi bah négatif bon habité parce que bah nous sommes en monotonie mais quand même ils ont bah mettre spécialement mais bah les caca bah ça l'attend nous sommes misimbongo à salibo habité mettre aux anneaux micro n'était sur un groupe sur micro tout on a gardé micro nanga mais ming ming nana besoin de découvrir la biseau comprendre que non ou les gars qui vont en faire pinza mettre na sens
Bon, je suis un mangate. Sushi na un peu plus de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu plus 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 de linga Je suis un peu plus de temps. Je linga un peu plus de temps. Donc, c'est bon. Nazana posa mutu nyoso lingangaite na na posa mutu nyoso andimangaite okay. Oyebingai ayebi oyebingaite ayebite na kan mettre ba demonstration te ya chaque fois na leka na sala ba demonstration wana iza domena ngaite ngai na ye pona demonstration te me na yende na lobela onga na zali epi na mwa makamunso na ocho loba voma iza ande omatikele nga message ya singa bi meta so ba vigilance Tala mbo ngone mina ngambo mususu tala chepe otefena boy omwe nyoso na iza jaba timbo ezokota ya omwe ngasko ndeti ndeko wana ibike ola ndanga na micho zana Guinea na boy otaka komona pele micho zana Guinea abenga ingala privé singa bike no mettre to pas go vigilance mettre money des fois money tanto sala msala boy mwende singa na boy na kofa na pale na bike na sala ata msu na na za journaliste bina za chroniqueur mais sono ba mona pesa simbe logo te ba ndi magate Donc, des fois, c'est un peu de mon amour. Maître, je suis un peu plus de vraiment. Je suis un peu plus de C'est quoi, yo? Donc, pour bandi magena maître fona sala ka demonstration sona salité c'est que moi bandi mezate surtout ndeko wana nga na bo tanga ndeko mbo ya Guinée wana nimeone zao ah ya Guinée bon ça va ndeko Mbote belé bisiko zali. OK. Ah, les lois de monsexualité zalité. Hein? De monsexualité zalité. Yebake na za maître. OK. Ata les lois te lobité mais na ko yedo kaka un jour. Na ko yedo kaka. Ta les lois lobité mais un jour na yedo kaka. Na yaki pona démonstration te na yaki na lobela o na ocho loba. OK. Donc c'est ça. Maître, nga sko na insisté dans ton connaissance na souka. Déjà, je crois que c'est un livre. Déjà, mon père, ça va image déjà souka. Ah, bah, bah, extrêmement robot. Ils ont annoncé que tu comptes payer la souka. N'habitez maître. N'a pas là. Habitez. N'a pas là. Habitez. Ah, vraiment. Ça va. Le combien de système ingé. Ok. Zaki Nande Kumoko. Nando qui salit ça. Et ça, c'est une demande moko à Senga qui... Bon, pèse ça en ligne. Ok, c'est un lit moko, vous mettez les bisous. Vous mettez les bisous. Pèse ça. Hello kuyo. Ezali na nde komoko. Okay. Nda kwende na PC yango. Okay. Nde komoko to bo travailler na ye. Senga na sele musala. Musala ne Cecily. Donc nde za boue. E yaki na disposition ya émission te mais ezaki juste na kitike la onde ko wana. Mais lokolo insister na o mekaka ko sa yela ngo. Omona ka ndenge ezo sala. Linzanda normal kaka. Oui, za linzanda. Nakofungula. OK. Amoni poudre na kati. Poudre. OK. Okocha boye kamera na biso pe mona. Donc poudre za na kati. Le gaz à poudre fini petit biso. Donc voilà. Ok, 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 Thank you.
Vanda. Ok. Je peux foula wana. Mais de foura na foula. Foula. Il faut foula. Ah, maître. Foula. Ah, mon beau, il y a un TV, maître. Kobanga te foula. Ah. Foula ba misa to. Foula foula ba misa. Foula trois fois. Où est-ce que ma mère tout ça là? Foula. C'est un lit, mon zombie, ma mère est en boule. Oyo, oezali na bande konyoso, oba na posa e joue role mbale. Role ya liboso ezali protection. Babunisa kona ndenga mulili, omona ba mari de nuit, ba femme de nuit. Ceux qui ont lâché l'okoyo, de na lati, boye. Esprit nyon soto yamabe, et kima. Rola liboso angwana, rola mbale, ezali attirance. Na bande ko nyon soto, oyo ezali na malchance. Aluka musala, zwa musala te. Aluka musala, zwa rate. Ozwaka musalate mibali balinga kaote basi ya malunga balinga kaote soki olache loko yo okwature mibali na ndenge ya mukete mibali bakolingo makasi basi bakolingo makasi soko olache loko yo. Donc ezali loko moko ezali très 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 puissant soko olache yango en tout cas okamwa lolenge moko na bagoyo. Soko lati yango ozali mwasi ozana posa mokili mobimbe tala yo ngana benga ngo Emma na benga ngo Emma mbali ozana posa mibali monde mobimba bacha omisu oyebana baga ngo yo soko lati yango en tout cas yo ozala bien makasi bato baolingo makasi bato baolingo makasi ozana posa bato mobo ya vimo ya malamu. Batumoko boya bien bakolingo mingi vraiment. Oyezali poudre. A poudre oyo ezali poudre oyo soko changa na mayi ofongoli. Na bande kona biso ba musicien, bata théâtre. Basi, mibali, wana posa sikse ya makasi, sikse penza. Pudro yo, okochango ndambu na mai. Oche ndambu na mai, osokoli mai wana. Soko sokoli mai, oyo, bache pudro yo. Antuka, ozana sikse makasi, wana posa sikse. Ozana posa oyebana mingi, oyebana, sikse. Donc, pudro yo, soko salili yangu antuka, na ebite. Ozala bien. Oyo ezali mouchoir na bandeko na biso ba pasteur. Voilà. Ba pasteur soko saleli mouchoir oyo. OK. En tout cas, ozana posa succès, ozana posa koisaka bandimi. Hein? Ozio sali boye, bandimba koyi. Mouchoir yango. Na bengi bino nyonso to ba pasteur, o bwana posa makambu. Bwana posa penza. Boko isaka batu batu bakweya mutu ana milio mabete mais milio mabelo bakati na ye mushwari yango mushwari yango yo en tout cas pasteur nyo soto oyo azana ngo ozala décider ko sala plein na kati église na yo ozala plein makasi ndenge bomona bande ko mususu basala ka ba plein ezali pambate mushwari oyo yango wana o mususu oyo awa na omona ndireza Bambongwa. OK.
quoi, 500 à 6K, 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 6K. Au sous, c'est ça, Bambongo. Voilà, c'est ça. Alors, Yangoana, Naobenga Bino Bele, Bobenga, Ozala Pasteur, Ozala artiste et comédien, artiste et musicien, Ozala danseuse, Ozali, Ozala Ramoussala Nini, Yaka Marambo Ozali, numéro Yangoana Benga, Ozepela, Ozepela, retrouver ma case. Sokoza Mbali, Okozo Eloko. Oza mwasi ata ozibag to mouchoir poudre yango wana ozala bien makasi ozala vraiment bien numéro nde na otako pesa plus 243 9 72 78 73 73 kabandeli plus 243 72 78 73 73 nabandeli plus 243 9 72, 78, 73, 73, numéro yango wana. Donc, na pesi bino bambote bele, na batu nyonso balandingai, na lingi bino mingi. Voilà, on est déjà à la fin de notre émission. Wa les alaki mettre Alika grave, bo moni ba elema nyonso asali, bo moni ma nyonso, ma mouvement nyonso salami awa. Je crois vous comprendre comment est-ce que ma mouita mbolaka. A me yu expliquer, pe ma mouron les alaka. Vous comprendre na zolo bela moi si wana. Donc voilà, merci à tous ceux qui nous ont suivis du début à la fin. Merci à Madame Francine Ngembe, 100% Kano, 100% Elengi, la grande dame, merci. À Starly Lima derrière la caméra, merci aussi à tous ceux-là qui nous soutiennent de loin de près. Merci à Jojo Boy, Nakati à Turquie, Nakati à Istanbul, wana na mona ki bapel, na mona ki mabebele, babiloko, babilamba zo mona na ra, wana na bi kalate, mabebe rozala, kalate masola be rozala. Merci aussi à Chatir Ngimbi, Nakati à Paris, na bosa na rate Rebecca Katendi, Nakati à Paris. L'artiste du moment, Tony Ross, l'homme de fait, Tony Ross, déjà Nakati à États-Unis, wana, babi na mito artiste à Moko, na Mbogo artiste à Moko, na États-Unis artiste à Moko, à l'étranger artiste à Moko. C'est Tony Ross, donc Tony Ross, bah, big up à vous et merci. Na bandeko ba soutenir nga, na bandeko ba linga nga te. Donc na mocha na ba oba linga nga, na ba oba linga nga te, na mocha bino sika moko. Biso to continue ka kosala. To banga so lo rote, si to bota ma yo ya ya. Donc mukilango yango. Merci à Starlil qui était derrière la caméra. C'était ici sa chef cette belle émission. Et d'ici là, portez-vous bien. Ciao. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com.